Yo grand sœur ya Feli. Yo pesanga âge nini o moi sama bakolingana. Wana mabinzi na mutu na yo. To mabolo na mutu no maele te mabobe ya na sens te. Soko lingi ba manque au respect na mobali na yo. Kotaka mbaka en kolomba te. O tumbi Karine après ko senga pardon. Netinga na ba chino to olimbi sote na bana mamba. Ti yo mwana mwasi o mabele ko pamplemousse. Tanga no kombo to nanya. O marilo mwaka bon na bomba kombo na marilo mwaka. Koti sisu ye na makambo. Ya tanga komba Karine Mokonzi azo banga te boy Karine kombo zo peser ko Mokonzi. Eza charge kilo ya bangta tango Pierre Mokonzi. Bon marilo mwaka mwasi sans chérie. Moi si oh mobile ne wifi fiancé na YouTube maman sans chérie moi so ma belle mine le quoi pamplemousse ma soro ezate oh beta lichette Pierre Kiti ate ding des finga ande mabe moi so mi sa perte blanche na munoko wana ndo be pesi mbutu wana ndo lobi mais biso de lobi te de libala Karine bondo zela makase waouh il a dit que lelo Karine azara vraiment star ba musicien ba bimisi ba album na bango. Mais toyo kali solo na internet partout toyo comme li solo ya album na bango te to kaka Karine Feli Karine non. Voilà, très belle émission présentée par votre humble présentatrice Grace Parker, toujours on a Katia Beaux-Arts TV, donc Beaux-Arts TV chaîne Nabiso ya Kitoko, hein, chaîne Nabiso Oezalara toujours conduit par le boss de boss, donc boss Azara Moko, Oezalara Motema Malamu na banana et le boss très social à l'Obara Mingite, mais beaucoup plus d'action et belé na Katia Beaux-Arts TV. Là je vois déjà toute l'équipe technique de Beaux-Arts TV derrière la caméra, Jires Kilongo, bras d'or, papa social, et puis la monde sous ma consoeur Grace Makola, sans oublier à la réalisation Hilaire Clark Serpent. On est ensemble. Voilà, je vous présente déjà mon invité dans la Tendresse Dibinga, la sirène. Vous voyez qu'il y a des marana, mais ma réponse est Rosaïe. Là, je pars déjà saluer Batou Basouté Narabiso. Déjà, je vois Coco Coxon de Paris, et puis je vois Pierre Landou na salon Bercy Balobi, Willy Tisson Coventry Bambote Nabino Ebele, Charles Mbongo contre Mbongo, hein, on se bomolo, donc tous ensemble, bo et makaba vidéo, bo partageaka, et puis abonnez-vous massivement na Katia Beaux-Arts TV, Grace Parker, il y a Christian Louko qui poto na poto depuis quelque part. Je pars déjà saluer mon invité déjà. Bonjour Tendresse Dibinga, Tchombo Kaka. Bonjour Grace Parker, c'est Tendresse Dibinga la sirène. Moi na muluba loketo pete mbisa aquarium. Tala kasko simba to bongo nanga bodundango. Ou alors nous tozo kende wapi. Merci à toi Karine Mokonzi la baronne. Merci na maman Micheline Congolo, via chinoise, et merci na madame Kika et na Anna Veta et l'artiste noir. Mais tous les alliés à yo bien les alliés en aïe. Merci beaucoup, très joli, hein. Oh, merci. Bon, on a un agitoro te. Mais le la monyo sous cano makasi na lulio fort, eh. Ça toi na kata mama bala kaka. Qui m'a bala quand déjà biso boy. Là la moni déjà peu ba salutation on peut si déjà chez Karine Mokonzi, mais regret fort mère. Regret ni grand biso za solution yo regret ni. Menga la zelaki oyebisaka nga nini koko bengisa ngai ba uniforme za mais subitement makambo yango le 24 yango tozelaki yango mais epesi mbutu wana ndo epesi mbutu wana ndo lobi mais biso de lobi te de libala Karine bondo zela makase waouh il a dit que lelo Karine azara vraiment star, tout le monde parle que de libala de Karine, tout le monde. En toi Karine tu es puissante hein, ma chérie. Vraiment puissante. Bon, tu as tembe YouTube est dans beaucoup Karine. On a blague au coin. Pourquoi je dis ça? Tout le monde va au belango. Et bah musicien, bah bimisi bah album na bango. Mais toyo kali solo na internet. Partout toyo comme li solo ya album na bango te.
Toraka Karine, Feli, Karine. Non. Mais paiement moi mukie to mekano ozonga moi sima o lobby na o déjà trop là déjà non loba marambo eza très capital Karine c'est vrai que aza déjà mutumo boeto yebi déjà elle est déjà une vedette on peut dire mais pourquoi ce bolingi ba batu ba beta kama solo na été pour nini asala makambu na yo en privé te Kistar ezalaka na mais on peut pas mélanger vie à Kistar na vie privée. Na répondre grâce par cœur. Kistar. Vu na so ba star ekenda ka bongo. Star azara na secrété. Ko baka na Karine te. Mi ba misi na biso so sumbela ba sika. Sur le grand télévision. Wale za promotion mais makambo na ketchup na fali na rasa ndaku biso to yeba ngote. Je suis pas là pour citer le nom des musiciens. C'est juste un peu cet exemple en général. Mais ça sort ce même tuka. Ah Alexandre la télévision. Mais c'est moi qui n'a pas Alexandre na télévision. Donc ata star au bombi vina yo. Mais ça na bateau bazara wana pesa balande la surtout pe Karine. Karine na ko bomba mais soit dabimi so Karine na boya wanga na. Karine ku da bia bisa mi bali na télévision. A bomba ate. Mais bien baza bisa na mote. Monte que l'excès que ya aussi l'exposition la pe ya ngonde ezo humilier pe na ba makamususu. Karine aza humilié na eloko moko te. Peut-être ba baza na ignorance ba mona libala suka eza fin du monde non libala eza fin du monde te Karine pena Feli ba boyani te ba tu bo comprendre YouTube te je bo comprendre YouTube bo sabi ça salati dans ça no bino boleki tembe Karine na mama YouTube les loyo tembe sili Karine alingo bali na ye atini a star non question tout mal que aza déjà occupé. Il y a place on a te mon père marque déposer à grand thème. Donc pour ça n'a pas dit on a ya batu. Donc respect, dignité na valeur. Mais en toujours non. Pardon. Bato ba tan Karine mo konza balate. Le passé n'est rattrapé non. Nani azanga le passé. Tout le monde azana le passé na ye. Mutu azanga le passé azate ya mabe na ya malamu. Le longa devant caméra. Izanga mais à part caméra après caméra za onga sa na caméra ti mais ma msuke na zaka bongo na caméra na ka bo mingi o za cop o za musala to ke nana ngo bongo Karine Mokonzi loko o ebebeli ete au contraire kutu a o matakaka nzambe batu ba bo pesa de to ni bo sa ke nzambe tali to ni pas Karine. Tout le monde Karine Mokonzi Karine e comme makena mato ya nzambe bina tana Karine atali yango mona pambola kai aumata bongo yo neti yo mwana mwasi o mabele kwa pamplemousse atanga no kombo to nanya o marilo mwaka bona bomba kombo na marilo mwaka bokoti sisu ye na marambo ya tanga komba Karine Mokonzi azo banga te boy Karine kombo zo peser ku Mokonzi eza charge kilo ya bangta tango Pierre Mokonzi bon marilo mwaka mwasi sans chérie mwasi mobile ne wifi fiancé na YouTube maman sans chérie. Moi, sur ma belle minelle, quoi, pamplemousse, ma soeur exate, au bête à l'échelle, Pierre Kitty, à tête de ding des. Finga ande ma bé. Moi, ça me sa perte blanche dans mon encore. Eh! Quoi? T'as moi, ça va se belé, héros. Moi, ça m'a thème, ma bé, mon ton solo, ka. Donc, ce regard chroniqueuse, comédienne, nga bala. Yo, wana. Banalise au bandit. Au bandit, ça, oh, c'est mec qui n'a pas. Au créabi, qui apprend la vie. Au touli, donc, la maison. Moine wana eza nango ye te makambo wana ebande na famille ya Tigre makambo wana ntango ebimi ke Tigre aza mwana mokie akoki kobala Karine te mama Tigre aboyi na ye mwana aza na mwana mokie Karine Mokonzi aza deja mokolo asala deja Karine Mokonzi so Tigre aza bébé Karine na Tigre na kenda olinga mninga Tigre mnanga Karine po monaka koki aza na etolomo akota Karine mbanza dobaki kitoko agangisa ke na mbetu apesa ke lengi makasi baguna et puis botiami tout l'amour n'a pas d'âge yo grand sœur ya Feli yo pesanga âge nini o moi sama bakolingana wana mabinzi na mutu na yo to mabolo na mutu no maele te mabobe ya na sens te soko lingi ba manque respect na mobali na yo kotaka mbaka ni kolemba te o tumbi Karine après ko senga pardon netinga na ba chinoto olimbi sote na bana mamba
Maman autorité. Kolimbisa été. Pour oyo ko senga pardon, autant bamba âge ya tigre. Rapport ni ezamba âge ya tigre. Et puis pour ton information, on a poto ndiro timba toza vraiment na sewa les chèques ya basa poto nyonso. Âge je pense qu'il y a biso ya tigre âge ya ngunda. Eza âge ya ngunda. Âge ya ngunda, ngunda tout le monde appelle ça âge ya ngunda mususu. Vrai âge ezalaka. Boniko komona tigre ndaza loboke tonda bongo mo te katane pesa otonda. Boniko. Bon, pour ne pas t'abonner, nous sommes en via tigre. On a besoin de qui tu dis nao. Mais désolé, qui tu dis pas tigre. Ezate. Tigre krakane Karine. Na kumpenda sana. Eh, na lela yo, na kaka yo, tigre tabalobi, na kotika yo. Minito ba grâce mbizi bo mais la ba champagne. Oh, zoko ça. Otali te kena mama songi songo mona tigre na Karine di bala vidéo ezawana. Banda kumo ba olia ba oseka. Bolingo na ba mais tout le monde a sa tonta qui que famille ko ya ba invité ba roya po biso pe ato yebeka ke ba fenek mokonzi ba tenir au somba ma déjà mais le 24 en auto monique zanango ba uniforme zali ni les raisons il ba les até ba doit chercher pe date à surprise zalit to ega to loba te moni biso to loba te tout qui toko bimisa ki yango déjà l'empoisa siko tango simité na touro to ngato tel état d'ama batu to comprendre que na star bota baba bazozo te bazozo ba pota na bazozo gizengi bazozo tisko ba comprendre YouTube te mawe ba dongolo meso bosuki c'est bino boromo de na stratégie mususu do boromo yebela pela mayela YouTube do bosimbi pena monde on na maboko po bando seka batu musu na coin mais quel gauche to bombi droite ya kabongo tindika chakal quelque part peu balobi sous tendresse dibinga Karine banda carrière alinga oyo te basalele nzembo oyo te mais sika moko kutu te batikala omona tonton mo bonde ba vanda na Karine ndako Karine abwaka soyi ateka mabota pa vie dingwe asigné ba contrat na ye na ba musicien yango atikala ka bon ba yombo mususu pe yango ezolandaka ye biloko na zana kizengi mamba lobi ayi beta mutuna makolo te pa za ba preuve te asalika sentiment aloba po alala silence na kotanga ko mwana na te po aza vraiment kizengi l'échec ba l'échec Karine dazawana Karine mokonzi dazawana abota dans les mariages mutu mutaza principe ne yo na abota tete lelo ko vanda ka bo ba ngamba maso fo mbali so vivre fa abota non oza ba décision na yo kende eza boye ngapona bota na ndaku na nga na boye na ngabota mona tata lokola anga tendresse omoni tata aboya assez disciplina edingwe Karine akabisa babota pona edingwe na intérêt ni to pona musicien po intérêt Karine ezani po ça bon bi intérêt na ngeza des aboye de na pesa mabota musicien des ana o pesanga 500 mapangu et puis on ba kisi akala ko pesa mabota ezala raté ma kisi to akilelo banda 1985 kisi tu ba koma ko somba ya ko pesa bato ezaka nango sute kisi ya kolia bato ezala sute ya ko pesa pe subane ezala sute ya ko na pesa mukongo rien au sommet abikile mais yo po yebi makambo yo po kotango oh soko za chroniqueuse toza muta média ou oza star il faut yeba nyos ko kota ko vérifier ko yeba okoza teka na star micro o faut kota ko yeba ngibete soko to yebi ete ko zo salela et dépend kana yo muso ko ti bo yeba ozupo saleli muso ko te o yeba ezala kata ba recherche to ko za ba limité te ngwe mundele lo c'est sur téléphone le ko la ba recherche au moins le mundele a sele biso montre o yeti montre na yamba rappel na montre na nga téléphone ko sonner boy na finga tui na ndo so na nga na ota na nga pe bo so na nga na yamba na nga ote na moi na boy montre connecté na boy na ko yamba na téléphone o maila mundele nyusa na kaza ki cherche biso to ça qui cherche te biso za neka ki mutema mabe kotonga muninga nga bala bobe boye ou alonu ole bo teleme la gloire ya kizengi oyo azobota pamba yo akomusu na zemi ya 5 ya lo baki na 2020 faut ba chroniquer nyonso ba bala le roi outé déjà ko perdre o ya liboso tour penza nzamba yo ki mabondeli na ye nzamba yo ki mabondeli mais libondeli nzamba yo ki yango bien te
parce que kindumo ke botomba la bato moi si nini wazana mobali na bato so ba hôtel nga ya mama bala akolinga ke film moko ya théâtre to chroniqueuse atsongola ma bolo na mobala subila moko te mais pourquoi ba kuba encourageant na ke mutezu mobali moko azane célibataire ba sa ba vie na bango pour na mito gloire obotene koba ana koba na libumu wana nde bino bolobi wana ya makanisi ya nzambe te nga na yebi na nga te po ti azwaki zemi ezali bena po aza mwasi areglaka makambo nyonso eza zemi mais je sais pas que koba emona na bote elongi na ye déjà azofisa forme akoba c'est comme ça mwaza koba na libumu wana ekomi mpena histoire à suivre siko la fois passée abaka aobote basacha au pire na manzanza tomate vrai ou faux bomonaka basacha au pire na manzanza tomate mais yo ndo okenda yango likolo makasi makambo oyo yango balukisaka yo bozomona bana poto onse bomolo fo balukisanga bolukanga mpo bomonanga eza mpasi bolukisanga bomonanga tosolola dale bon bosepela nanga makasi oyebi ke yo ozala na baproblème makasi oui mutu na vie fo ozala na baproblème mutu na vie fo olukaka baproblème soki maproblème ekolanda yo il faut affronter les problèmes mais oui bakima problème neti nga nakimaka nanga problème iloba ekolanda omete neti nga baproblème nga naluka yango mpena na nkoma makasi nga boproblème nga na oluka yo yango ofingaka bato ça nous engage nous deux pourquoi parce que c'est toi qui me poses des questions. Moi, je te pose des questions, mais je ne t'envoie pas d'insulter. Tu dois me répondre positivement. Tu me pousses avec tes questions pour que je puisse répondre. C'est ça. Donc, si tu poses ma question, je vais me taire. Mais comme tu es en yo dois pousser dans l'état, na yo nanga bakanga. Eh, wana yo mutoro samba ngalo samba la ngate. Poma. Zana maele belé. Maele belé. Moi, je dis rien que la vérité, les Camerounais m'ont tenté. Non, bien belle vérité. Sur mon essuie, ça mo kino retient mon ingana Karine. N'a pas d'amam chinois. Bosse biso temoko. Voilà la moni déjà on se bomolo. Maman nzambe na ngai tika la nga batu na nga ba oyaro maman papi nekina omona makambo na omona nzambe na yo kati émission nzambe na nga na mona mutu ya boye te yango ezalaka nini yango finga bato mpo nini yango ainsi te tengela biso na bato bapesa ko penza kanda mpo nga nayebi bango me yo moko bimisa bango na fula bango te bapesa nga kanda tema bango babizengi nama basens neti moi si omisa perte blanche na munoko elema na libolo na munoko est-ce que mtabona ko calculer lelo penza so bamemi pena na église babiki otiki pena makambo nyonso wana toyebi kozalaka no bien osolaka bien mboka makambo nyonso mais so toyebi mwa ndengo omataka likolo ya makambo nyonso tie na se est-ce que osenga pena manike pardon na makambo osalaka na projet projet ya ozaka na projet ya manike comme c'est yaya na oto mama na yo ngai te manike no momo za vitamine te manike yo kana to yo ka soif vraiment yo manike oza mokuwa et puis oza na cyber amikuwa manike de drogue kofuela ngamutu wana so ba bienvenue te na tuni na kaka nde ezalaki bastar na biso mpe basengana mpe bapardon tomona ebele baboma na bamoto pardon na tv pardon na sens que te limbisanga mais toboma moto polémique ezalaka su te mbote nga komona nga boma relation à soigner rancune nga boma relation à soigner rancune parce que to bebani nga na yo boma wapi mana morgue sous na souciette donc ni za boy na soki moto kozaki na leka na télévision to boma moto nga pa na nga kutu so na lobe oseka batenga minduki to bambila batelemi bomona bango tina loba na osebisa vantoyi na bango mena muta swa so yamba pe bapel moko batu moko basilikaki oyo ofinge batu moko boye mabe oyambi pe bapela menace babaninga na bandi bango c'est la tendresse yo ya to mi katana so na bandi ko take ya mama na yo tete bakata kaka ça ba relation na ba général na ba ministre kasi obi relation na ngali ba relation nyos oyebi to moni pe ke obi relation o yanga ba nzambe ka to sambelaka obi ali kola nyos
Ngana linga ngana ebisio ngana linga justice à cette linga justice à l'icolo. Il y a ces photos respectant parce que je sais il y a personne qui est au-dessus de la loi. Là moi je sais. Merci beaucoup chers. Na lobaka olati kitoko otonda tango mususu. Non, bon na lulu yo oui faut na lula yo, on a apprécié yo parce que ça bien. Mais na ba ça c'est moi boeteke. Moi somona mutaka nanga oganga na mutaka kitoko ya pembe ya soin ya goût ya lengi ya banvu. No rapport na ba tonton na po biso mibale to na biso ba femme. Nga nazaka na besoin ba tonton na te parce que nazana mobalo ya linganga. Akana komona pour luki na Facebook. Et bon tigre batangi ba kombone na luki na Facebook. Tigre azapona Karine. Pour l'instant non le balanga. Nga ko lingamba la Karine te kana bon mbai na ngate. Je parle de moi dans minute. Tanga pe ya yo po aza ya yo. Aotika la ka ya yo. Marque déposé na nga. Na bi ndo tala ngabi moi na kitoko. Ta moi na nga dégager. Nzambe mabota dipinga ebobota nzambe kutanga basanzola bongo bongo pona mikumisa ni ezanga kana tonda nanga bo basifie be ba luka sia mama langa makambo batu musu ba okoka makambo te tendance dibinga tozonga no moi sima toko mon mari mon mec bébé nanga ko makasi ozana mbanda te potko ozana mbanda ti enda linga wapo linga ka boy ebi mkono ka poso bebu na ko sape bo tan nzambe la ngayo makambo tandra salinga lukela nga émission tala ya bitumba no walo yo moko yebi bato bundana bango yebi ba ata ba doit sa ba maso na crime ba bitumba wana nde mikolo état de droit ye oyebi ki okende makasi na okende nga sako yebi te ka kota de prison na yebi wana ndaku na yo prison ezaki toko moko wana pona oneti nga na okoka te opo ebono za star faut kota prison kofi akota ngo tendresse na ngai tozonga mwa sima toyebi pe ke biso nyonso toa bana Congo mais osepela pe na musique à Congo malgré que tu parles pas des stars des musiciens ma ezara tout nyonso ezomema culture na biso likolo toyebi que Koffi Olomide auté ko perdre maman na yo ozalaki au courant nazalaki na cette émission. Siko komona ba star na biso to appréciera bango mais par rapport à ba marambo outé ko leka ki Koffi Kisinjo rabakende na matanga na Sandra Lina romona ki bakangele bango pena porte ba côté était pona o conception na we loro nini o monaki mabe ou bien o appréciaki na motu encore répondre au beau thème que nazaki sur place té na réponse au pesate question na préféré tout na Kisinjo na Sandra Lina bango bazaki sur place bango bakwela bango bazami placé ya ko bako répondre quant à moi nazaki on a été na réponse c'est pas je suis pas là pour citer les noms des bateaux pardon s'il vous plaît c'est pas cité mais eza question to tunyo po yo po saila ki ngo be émission na saki émission pour na ba bongo té mais ça m'est égal. De moment là vraiment oko pesa pe conseil pe pona matanga ba pesa ra muta invitation te conseil te po yo somo na émission pesa tu conseil siko nga oko pesa nga pesa nga no kasi conseil na nuloba banda ko finga batu comme impoli yaka pe émission ta kala so pe mafonga na makolo bato mo la l'idée suna yo mama voilà pour yo nga pesa conseil ni pesa nga conseil malamu moni ndengo ye na mondo yo ko linga to sala boye basi miso touche te ndo na mondo bima na ba musicien nyonso bima na ba chroniqueur ba groupe tout bima na bango salo bien menga na bima bongo ti nga po ngai na nga mwana ina kwa talaka ba collègue na ba na bele ba bonita bino ebele boya YouTube oyo lobela bango na YouTube bota tout fraîchement mon porno to zaka no soki loko nino zaki no kimpwanga oyo no danseuse za mabele lisi danseuse za mabele liso bini o tsali ki bondumba titi ba bayo yo komino mpondo matanga o telika ko internet boya nango mutu te ba ndeko so poto peka belango tsa ba j'aime bango soro ba numéro de pesa kale mbalamba pubo matisi likolo mena tunaka moni ken piana yo ken na vie ken pe yo po démarrer so la bien na ye po démarrer kaye chambre bino mbali
Jamais. Nga na solaka na mutu te, je m'en fous, nga na boma relation. Ken yo a déserteur. Ken zongela ko bimisa bazeu na maya makelele. Nga o dibinga na ba collègue na biso, ba collègue na nga. O to tanga na bona yina to sina bango popol mu pasula. Après ye azaki na chaîne ya Didier Masuki comme yo kimanga mingi comme nani Nzumba wana ba collègue na nga to sima na ina bo so ba collègue bazapi batang so kombo neti yo collègue na zapi na ndenga musala bazebele na ndenga classe neti nga naza mwana ifasik, moi je suis une sortante de l'ifasik. Collègue non nani baza ebele so na tangeli bango bakombo no oyeba bango te po ba génération na ngai na otanga bango kombo te ebima te ye te nga na tanga na ye te nga na ifasik na ebi neti soko tangeli nga gros bébé de la presse Jemima Ibele asa na ifasik mais so tanga gloire olangi na ebi ke yanda ke neka na bistrot emso ando le nga ifasik te ba ba ni ifasik mais papier ezate bagage ezate yo ba internet beto be ba na internet ko sa bundumba ngala ba mutu to nani atomba loboko likola bimananga bo batalasi mibali balinga kote mibali babanga nga ba opusa na te parce que bike pas tane di binga jete na muta tout droit ba kansa ndongo finga rabo ndongo loba rabo c'est que tu es à la portée de tout le monde moninga mibali ya poto wana bazaba mibali ya musique nga bandeko nanga basi na wanda ko bandeko nanga nga ko mibali na bango te ils ont na mobali ya sœur nanga je peux pas je dans un film à très bonne conscience de ba ba linga kana bazaba mbanda bino même pays pe mbanda na bino ngambana na bango ko bonga boza mbanda poto ya wapi so mola nani nga na tangela o déjà kombo mutu moko bona poto nga kuna na kipara bango te na bande ko ebele na poto kala mingi te tendresse dibinga Didier Wayengo l'homme à la taille avantageux. Didier Wayengo l'homme à la taille avantageux. Est-ce que Makam Parker a le bien solo? À répondre à un commentaire. Ma grande sœur Christelle Sita et puis je vois également Virginie Stone Wayengo. Tamarambu tendresse dibinga le babo talangana no bien. Moi je suis une fille de la maison, hein? Fille de la rue. Différence c'est ça. Non de la maison à de la rue. Aussi mi micro te. Toi aussi mi micro parce que c'est mon boulot. Non, va chercher les filles de la maison. Ngala fille de la rue, t'es maman de la rue. Mais tu es venu faire quoi ici? C'est le boulot, c'est le travail qui m'a appelé. C'est le travail. La paix. Où allons chers internautes, comprenez que Nayeto Mimamaka Likolo Boy, donc tendresse di bingaye yo pesa makambo zwa makambo. Naza maman timide. Hein? Naza mikolo na jeune prière. Fingi déjà wana koti nango déjà quant à moi déjà non signaler kaka la abonné nyonso ya Beaux-Arts TV ba continuer ko s'abonner donc ezaki tendresse quoi malobe uti pa na ye donc so to déborder moi mukie ba excuse nga ko tuna s'excuser na part na ye ko sengela nga pardon te ko plus nga kande o senga pardon pon pose mission na ngai te batu batala ngai sengela pardon na yo en général parce que tos amis balé na ngana bonanga misa makamna potongo tanga mikona makamna na luba o tanga pardon point kusinga pardon te bonga za souke comprenez que chers internautes na bonanga makambu donc soy bomone que moi le lemo lobe mabe a bon comprendre que ces émissions donc munorezala na oka songi là déjà non peut s'inviter na déjà malgré comme likolo mais asili ça déjà pour te chuter to conclure déjà une émission na biso na lobiawa soko mone subino to esi aussi portenga pour na senga na pardon te so na sengi pardon c'est na consciente na senga pardon tie moko. Non, c'est un thé. Attends, c'est un thé na boyango penza. Où allons-nous? Merci na Michel Congolo, merci na Floka Beaka Beawani, avalopi tout d'Europe, papa na Jinglina le Rose Pindi, balobi Yemoko, Madame Kika, Sophie, fa l'artiste noir. Où allons-nous? Mon numéro c'est plus 243 89 96 25 430 plus 243 89 96 25 430 soko benga po finganga ibana film finga 2022 2023 2024 OK mais pas finga du seul que tata na yo non finga ou alors non moto
Chers internautes, quant à moi déjà, je vous donne rendez-vous à la prochaine émission, toujours dans Ratia Beaux-Arts TV. Au revoir, bye bye.